nous sommes toujours dans les livres de Genèse et Corondé. Vous savez, le dimanche passé, je vous ai parlé sur Joseph reconnaît ses frères. Nous continuons sur le même thème. And we are in the book of Genesis chapter 42. I will continue on our topic. Sister, you can help us. Tu peux nous aider. Genèse et Corondé, nous lisions les versets 5. Genesis 42 verse 5. Genèse 42, 5, je lis au nom de Jésus. Les fils d'Israël vinrent pour acheter du blé au milieu de ceux qui venaient aussi, car la famine était dans le pays de Canaan. Joseph commandait dans le pays celui qui vendait du blé à tout le peuple du pays. Les frères de Joseph vinrent et se prosternèrent devant lui la face contre terre. Joseph vit ses frères et les reconnut, mais il feignit d'être un étranger pour eux. Il leur parla durement et leur dit: d'où venez-vous? Ils répondirent: du pays de Canaan pour acheter des vivres. Joseph reconnut ses frères, mais eux ne les reconnurent pas. Joseph se souvint des songes qu'il avait eus à leur sujet. Et il leur dit: vous êtes des espions. Sister, just you can stop to 8. Joseph reconnaît ses frères. Joseph knew his brethren. Joseph reconnaît ses frères. Joseph knew his brothers. Mais on peut lire le verset 33. You can read verse 33. Et l'homme qui est le seigneur du pays nous a dit: voici comment je saurai si vous êtes sincères. J'ai aimé seulement là où la Bible nous dit l'homme qui est le Seigneur du pays. I like the part where it says the man, the Lord of the country. J'ai beaucoup de passages qui disent l'homme qui est le Seigneur du pays. And there are many passages saying the man, the Lord. Le frère de Joseph a appelé Joseph le Seigneur. And Joseph's brothers called Joseph Lord. Bande kwa Joseph pour moi na passage est belé ou bande ko benga Joseph Seigneur, Seigneur, Seigneur. And there are many passages where Joseph's brothers Et called ça, him Lord. je vais nous donner cela en ligne parce que pour Nalelo, Naloba pendaka 15 minutes. And I'll probably talk about that online because I want to speak for about 15 minutes. Mais ce qui est ok, na 44, donc na 44, 44. Ukabola maine bale yawe obongwanite. 44 verset 20. Genesis 44 verse 20. Atana katina moto na ebina kolonga. Nani akoki kosunga lokola yo mosantu. Yonde nzambe na bomo yo bomwanite o. Sister, you can help us to read the word of God. Balobini. Nous avons répondu: nous avons un vieux père et un jeune frère, enfant de sa vieillesse. Cet enfant avait un frère qui est mort et qui était de la même mère. Il reste seul et son père l'aime. Son père l'aime. Ça, je vous ai déjà donné cela. C'est le même passage autant dans la même histoire, mais dans le sens est belé. His father loves him. I already spoke about it. J'ai aimé là où la Bible nous dit le père l'aime, son père l'aime. His father loves him. On peut lire encore 45, les versets 12 à 14. Now let's read chapter 45 from verse 12 to 14. Vous voyez de vos yeux et mon frère Benjamin voit de ses yeux que c'est moi-même qui vous parle. Racontez à mon père toute ma gloire en Égypte et tout ce que vous avez vu, et vous ferez descendre ici mon père au plus tôt. Il se jeta au cou de Benjamin son frère et pleura. Et Benjamin pleura sur son cou. J'ai aimé le verset 14. Il se jeta au cou de Benjamin son frère. I like verse 14, and he fell upon his brother Benjamin's neck Et pleura. and wept. Benjamin pleura sur son cou. And Benjamin wept upon his neck. Joseph tomba kutani na Benjamin ba yambani bazo yambana e Joseph azolela Benjamin pa azolela. And then when they both met each other, Joseph and Benjamin, they began to cry.
Le dimanche passé, je vous ai parlé de l'histoire de Joseph quand il avait vu ses frères. And last Sunday I spoke about when Joseph met his Je vous ai brother. dit que les frères de Joseph, Joseph a reconnu ses frères. I said that Joseph recognized his brother. Et Joseph, dans son règne, quand il dominait, il a reconnu ses frères. And during Joseph's reign, he recognized his Et brother. nous aussi, dans le Seigneur, en Jésus-Christ, le Seigneur nous a appelés pour régner. And us in the Lord Jesus Christ, he has called us to also reign. Et quand nous régnons, c'est très important de reconnaître tes ennemis. Je vous ai dit que là où on avait dit, le frère de Joseph, on peut dire, Joseph a reconnu ses ennemis. And as we reign, we need to recognize our enemies. That Il faut toyer baba ennemi na biso. to know our Il enemies. faut toyer bako identifier ba ennemi na biso. We need to know how to Tolobi que identify our Joseph enemies. a reconnu ses frères He said that Joseph recognized parce his que ba brothers. frère na ye pone bazalaki lokola ba yini na ye ba ennemi na ye. Brothers were like his enemies Po balingaki baboma Joseph, because they wanted to kill Joseph. babokelaka Joseph na libulu, They threw Joseph into a pit. balongolaka Joseph bilamba, They stripped Joseph of his et clothes. plus tard batekaka Joseph. And later they went to sell him. Mais likanisi na bango ezalaki baboma Joseph. But their first thought was to kill Tolobi que him. Joseph komona bandeko na ye mpo na ye, tolobi que Joseph a reconnu ses ennemis. And Joseph recognized his enemies. Tokokoloba lisusu, You Joseph a reconnu ses faiblesses. could also say Joseph recognized his Joseph weaknesses. a reconnu ses erreurs. Joseph recognized his errors. Yango tolobi que na vie chrétienne c'est très important ya koyeba pe bayini na biso. That's what I'm saying. That we need to know our Bayini o enemies. tozoloba bayini physique te, mais nous parlons bayini spirituel. I'm not talking about physical enemies, but Tolobi spiritual ones. ke tolobaki totangaki bakombo bayini yango. And we mentioned the names of these O enemies. tolobaki toza na trois sortes d'ennemis. And I said there are three types of Tolobaki enemies. nzoto na biso moko pe eza ennemi. I said our flesh is our enemy. Tolobaki apart ça, tolobi pe mokili o tozofanda pe eza ennemi na biso. The world that we live in is our enemy. Et troisième ennemi tolobaki ke Satan pe na ba ange ne na ba serviteur na ye baza pe ba ennemi na biso. And Satan and his angels are also our enemy. Mais na lingi nalobela ba ennemi mosusu pe ezalaka na vie tolobi pe ba découragement eza pe ba ennemi. Discouragement is also an enemy in our lives. Fatigue eza pe ennemi. Tiredness is Colère eza pe ennemi. anger is an enemy in our lives. Infériorité eza pe ennemi. Inferiority, Négativité pe eza pe ennemi. negativity. Il faut oyeba ko identifier tes ennemis. And you need to know how to identify these Et enemies. tolobi que Joseph babenye awa c'est lui il est le Seigneur. And he called Joseph here Lord. Seigneur elingi koloba maître. And Lord means master. Le jeudi passé je vous ai parlé dans la Bible comment les frères de Joseph bafukamelaki Joseph 4 fois. And I showed how Joseph's enemies Kofukama elingi koloba Joseph abandait ko dominer sur bango Joseph abandait ko dominer sur eux. And to bow down to someone is to reign over them, to have Prosterner tolobaki veut dire obéir, To bow down means to obey, être soumis. to Les submit. frères de Joseph ils ont soumis à Joseph. Joseph's brother Tolobi submitted que to dès Joseph. tozolo baba ennemi na biso faut pas se soumettre na biso. And our enemies need to submit to us. Kotika te paresse elonga yoyo ne faut dominer sur paresse. Don't let laziness reign over you. Kotika te les désirs de la chair est dominé kat na yoyo ne faut dominer sur bango. You need to dominate over the Yo flesh. tozala Seigneur. You need to be Lord. Ozala Seigneur. Ozala maître. Ya ba circonstance nyonso. Oyo kozala ya pasi. Oyo koko ba circonstance nyonso oyo koko ya na vie na biso. Tozala ba maître. Alléluia. Loam taza pembeni ozala maître. Say to the person next to you, Et totangi na passage balobi que Benjamin papa lingi Benjamin mingi. and the passage said that his father loved Benjamin. a Tant lot. tozolobela ba frère ya Joseph, mais tozolobela pe Benjamin. When we're talking about Joseph's brothers, we're also talking about Benjamin. Bolingo oyo Joseph azalaki nango na Benjamin ezalaki bolingo moko particulier. The love Joseph had for Benjamin was very particular. Bandeko ya Joseph ba grand frère ne Joseph amona bango lokola ba yini na ye. Joseph saw his older brothers as like his enemies. Azomona bango nde tolobi loko baza ba yini na biso, baza ba faiblesse na biso, baza ba manquement na biso. They are our enemies and what we've lost. Mais Joseph azalaki na bolingo makasi avec Benjamin. But Joseph had
loved Benjamin a Parce lot. que Benjamin azaki petit frère na ye. Because Benjamin was his younger brother. Oh babotama mama na bango ezaki Rachel. And they both came from Rachel. Et mwana ya suka ya Jacob c'était Benjamin. And the final child of Jacob was Benjamin. Yango komoni que Joseph plus tard atinde bande koneba ke ndoko bozwa Benjamin baya na ye. And that's why you will see that Joseph sent his brothers to go fetch Na bi Benjamin. matia ona kote yango na bandenge bele na pesi te ba révélation to bando kele kaka nazo fungulaka na pesi te musu na funguli yango na pesi te musu na funguli yango po liloba na Nzambe za riche. And you see many different revelations through this topic. Mais Joseph aimait Benjamin. Joseph loved Benjamin. Papa aussi aimait Benjamin. The father loved Tala Benjamin. Joseph Balobi, il a embrassé et quand il avait embrassé son frère, il a commencé même à pleurer quand il a besoin Yamba Benjamin. And Joseph embraced his brother. Et na lingala balabala na Nzambe Benjamin aza caractéristique pe ya makambo malamu o papa lingi babi Benjamin papa lingi ye mingi. And the word says that the father loved Benjamin a lot. Et papa lingi Benjamin mingi. The father loved Benjamin a Eza lot. na makambo ya malamu na kati na Bible oyo papa alingi yango mingi o biso bana na Nzambe ezosenga biso pe tolinga yango po papa alingi yango mingi. And there are many things in the Bible that the father loves and wants us to do. Eza na makambo oyo tolobi baza bayini na biso eza ba faiblesse na biso eza na ba erreur na biso. We say that there are enemies and weaknesses as well. Mais eza na makambo susu oyo tozo baza image ya Benjamin oyo ezosenga ngai na yo tolinga yango mingi. But there are certain things that are the image of Benjamin. Po papa alingi yango pe mingi. The father loved them. Papa alingi Benjamin, Joseph alingi Benjamin, biso pe foto linga Benjamin. The father loves Benjamin. Oui, que la biso signification Benjamin, le fils de ma droite. Benjamin elingi koloba honneur, elingi koloba gloire, elingi koloba puissance. Honor. Donc il y a na gloire. It means glory. Benjamin elingi koloba bonheur. And Benjamin. C'est-à-dire que biso bana na Nzambe, il faut to kangama na bonheur. So we need to stick with goodness. Il faut to kangama na gloire. Stick with glory. To kangama na makambo papa zolinga. Stick with the things that the father Et ce qui loves. tokei na livre totanga livre ya suka mususu na hote yango de na lobi na hote ya alai toke na Philippiens chapitre 4 verset 8. And let's go to the book of Philippians. Philippiens 4 verset 8. Dat Benjamin na biso lelo tozomona ona kati ya Philippiens 4 8. Let's read Philippians 4:8. Makambo susu je vais développer ça de na lobi alai. Tangela biso balobi nini? Au reste, frère, Au reste des frères, I need everybody to read it, that the word of God. I will close here. After reading, we will close. It's a better time. Everybody get your Bible. We'll read it together. au reste, frère, Au reste des frères, et tout ce qui est vrai, tout ce qui est vrai. Benjamin, Elie Koloba, to pesango awa, tout ce qui est vrai. Whatsoever things are Hein? true. Benjamin, tout ce qui est Benjamin, whatsoever things vrai. are true. Nalinga tolobani. Oyo nyonso ya bosolo Benjamin elingi koloba oyo nyonso ya bosolo. Benjamin means whatsoever things are true. True. After that, the next one. tout ce qui est honorable, Et tout ce qui est. Whatsoever Tandis things are que Benjamin veut dire honoré. Benjamin elingi koloba le fils de ma droite, le honoré. on my right and honored. Gloire, honoré. Glory, Mais honor. tandis que Balbi, tout ce qui est honorable. Whatsoever things are honored. Nous sommes comme députés honorables. Nous sommes dans le Seigneur, nous sommes des honorables. That's in the Lord are honorable. Honorable. Il n'y a pas si vous avez honorable. Comme honorable. Nous sommes honorables. Parce que nous avons subi son apotulu afin de son trône. Alléluia. C'est-à-dire tout ce qui est honorable. Honorable, nalingala toloba moni. Pukuna tolobi bosolo, honorable tobenya oni. Honorable. Hein? Comment on appelle toloba na biso na lingala? Mo peut-être. Honorable. Honorable. Bandire ba lokumu mo, honorable. Honoré. Hein? Ba honoré ba lokumu mo. Otokene na lokumu. C'est-à-dire abazoloba oyo ezali ya bien. They say, Na oyo ezali ya lokumu. whatsoever is Après balobi nini?
Tout ce qui est juste. tout ce qui est juste. Whatsoever things are just. Oui, ça y est, juste ya malamu. Whatsoever things are just and good. Ça soki eza yolela lela eza vrai te, eza honorable te, It's not just and it's not honorable. eza juste te. It's not just. Tala o makambo azoloba na biso, tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste. Whatsoever things Et après balobi nini? are just. Tout ce qui est pur. Tout ce qui est pire. Whatsoever things are Oyo pure. ya malamu ya kitoko ya bopeto. That are nice, that are pure. Tout ce qui est pire. Whatsoever things Pire ntango mpe tokokozwa na bandako na biso, we get purity na bavie na biso, in our lives, na bomoi na biso, in our na lives, bana na biso, in our children, na libala na yo mpe. in your marriage. C'est-à-dire tout ce qui est pire. Tozomona pureté na kati. Pure. We see purity. Tozomona nzambe aza te oyo ya désordre, oyo ya salité, oyo te ya pureté, ya bopeto. He's holy and pure. Après balobi nini? Tout ce qui est Aimable. tout ce qui est aimable. Whatsoever things are lovely. Aimable tokoloba nini? Aimable tokobenga oni na lingala. Oya, bolingama, hein? Kama? Oh, aimable. Aimer na kati. Tozomona aimer. We see love. Aimable, aimer na kati. We see love within the word lovely. Oya, nini? Bolingama. Hein? Kolingama. Ozomona? Tout oyo nyonso ya kolingama. C'est-à-dire ya kitoko ya malamu oyo bato bazosepela na yango, oyo bato bazolinga yango. Things that people love. Ah, va continuer balobi nini? Tout ce qui mérite l'approbation. Après, Ce qui est vertueux et digne de louange soit l'objet de vos pensées. digne de louange, soit l'objet de quoi? De vos pensées. Yango tolobi awa. Eza na makambo mosusu faut identifier yango baza ba ennemi na biso, mais eza na makambo mosusu baza ba Benjamin oyo ezosenga biso tokangama na yango. Awa babengi balobi tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pire, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, tout ce qui est vertueux et digne de louange. Oh, bato bakosepela nango bakokumisa, bato bakosepela nango soit l'objet de vos pensées. Pensées, c'est-à-dire bokanisaka, parce que c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Na makanisi na biso ezouta na makanisi yango ezobimaka te na biso. Yango nzambe alingi tozala bato moko ya kolelalela te, balezi te, baparesseux te, bato baza banégative te, mais nous soyons déjà oyo baza vrai, oyo baza honorable, oyo baza juste, oyo baza pire, oyo baza aimable et oyo qui mérite l'approbation. Pe ezala sujet ya nini? Ya makanisi na bino. Omoni esika bakomi vertu na ba grec bazoloba ngo l'excellence. L'excellence soit sujet de votre pensée. C'est ça. Peut-être que je vais développer ça le jeudi d'être au Québec. Par passage oyo mususu mutonyo so kumba mutuna yo maintenant yebisa nzambe olobeli ngai otalisi nga lelo ne ba ko identifier ba ennemi nanga ba erreur nanga ba manquement nanga ba faiblesse nanga mais otalisi nga pe na linga Benjamin za makambo ya malamu ya kitoko oyo lingi biso to kangama na yango loba nzambe 2023 oyo nalingi natambola na liloba na yo nakangama na Benjamin nanga pe na ba ko identifier ba ennemi nanga mais nakangama na Benjamin oyo yolobeli biso na mokolo lelo mutu nyonso tobondeli. Hallelujah.